Monene, mutu monene, mutu monene, bato ya mitu minene baza, mais mutu monene. Plaisir à toi, Esprit Savaye. Fondation Chaise Bangala eyebi, fondation Fowal eyebi, Fowal eyebi na biso. Bato ya mitu minene bazali, mutu monene, comprendre? Mais Un projet d'avenir. La projet d'avenir, l'histoire, elle est d'événements du passé sur la terre. Terre eza mabele nde avenir ya mokili ya moto. L'histoire, elle est des événements du passé de l'homme sur la terre. Eza mokili, mabele, terre. Nabi boye. Oyanga motema esi eloba yo, chérie, amu nalela yo, Fally na motema na nga, mame soi chérie. Oh, je t'aime, toi, chérie. Oh maman Ginela, moi c'est toi. Kobiba mona na bolingo ndireki eza impossible. Nga na mesana tous les jours, milelo na milelo. Kate makome ekomi tout babana magrote mituma zeptete na motema. Opréféré otune mokongo ke na yo, yo ignore nga lokola esase po babana so na ye liwanga so na nga susi eputwanga. Nalela yo, Fally, unga nalela yo, chérie, mome ya soi, chérie. Benga Olivier Kamazi ava pasa mundele pasa mbele. Nabandela français na nga: je suis parmi eux, je ne suis pas comme eux. Nga naza Abraham te, Abraham te, Abraham apa azanga te. Mais vieux na yo quand même. Bon, abe lokwa na nini? Vieux na yo na âge te, na miziki mpe tolo babongo. Wana tokokota te. Yo osala makambo na ye po esengeli asala, nga mpe nasala makambo na nga. Voilà, parce que nayebi te mango wana. Nga nayeka nalobela Fally ndenge azo retourne mati, ndenge azotondisa. Voilà, ma ata olobela bato te, ta ndenge eza. Balobi basombi babillet mpo concert etonda te. Babi basombi babillet donc bapesa motu te, basombi babillet, babombi. Te, concert. 3000 place etikala concert. Omaka nde bafungola 10 heures, ya mosu mpe 12 heures place. Biso bakoka 10 heures juste. Le Nosika Bambi. Juste place ya te. Nga nazala le. Seke so ya 7 heures, 6 heures yaka na yo, parce que basa bazemi basili baya kobota na mati. Basi bazemi basili kitaka etufumana ezobotisa basi na mati. So oza na zemi ya obota kuna, esali. Babi eloko emeki ocréer mpe polémique, balobi ke Fally ye moko sans kobenga moto atia ye. Na ye makambo na ye ozopona aye mpo na détail o po atiela Fally, po atiela, ozomona mpo na Instagram na ye invitation atie babayeleko 4 millions, mais YouTube 3 millions, Facebook 8 millions, oye na tiki nyonso ba 3 millions. Est ce que invitation na ye kotolisa stade wana ou bien Fally? Mais si déjà tokoma oloba bien boye, basecret ezali mpo. Te, napesa yo idée kasi te, po ata maître, ata tokomona baboxer avant maître amata, baélève bazalaka. Mpo na nini apesa force wana? Boyebi ke maître aza kasi maître afali mokonzi ya bamusicien, mokonzi ya bamusicien. Merci, petit Fally. Namonaki dernièrement. Na eloko olobele te. Mais ekobeta concert même jour. Lokota mpata, ntango olokota mpata etali osali bino. Fally ololesa bastar ebele na bainternet. Sa ofinga Fally, oyebana te. Sa ofinga Fally, mwa batioko eza te. Sa ofinga Fally, ofutela bana classe te. Sa ofinga Fally, ofutela ndako. Fo kaka ofinga ye mpo baimage na yo. Vraiment, bato tu babeta na Bercy 22 na le 29 octobre, bolela bango, boluka bapresse okuta bango déjà. Azo retourne mati, soki mati ezali motu me nabetiako mbata po plein wana. Basi ya bazemi baboti déjà na etufuma wana na mati. Tomona na baclip oti mpe mwasi na clip, tomona mpe motu moko ape na porte parole ya mwasi, etala mwasi na te. Mais so bokokana bilongi ekobele kosimba na featuring te, bato balotala bien. Yo na nani na Innoss'B. Te, naoloba kaka. Bato bakokana bilongi na featuring esimbaka te. Yo mwa de makambo, bakokana bilongi, babeta featuring, baolela ngo nde miau miau, baokebeta te. Seke mbona bino ki ofele nazosa nzembo na bosi staka de pota pota, staka de pota pota, staka de pota poto sinoringaka diama, mokonzi ba diamant direct na Ngola, yo moto siba badiama. Boya kosomba badiamant epai ya Stack de Mpota Mpota. Oh, likez, commentez, s'abonner en direct de Stapa de Mpota TV. Bos'abonner epai ya Stapa de Mpota TV. Babi badiamant na badiamant wa patron de tous les patrons. Bos'abonner, bolike, bocommenter, esalaka bien. Bavrai chéri, bavrai jour, bana poto partout dans le monde, commentez. Lemba, Matete, Kingabwa, Pascal, eh? Kinga kati bacommune nyonso wana, bos'abonner, s'abonner, esalaka bien. Voilà, kitoko de la part de Petit Fali Aigle ya la po, ya la. Nani esi amona kolela mbisi na mai moto te? Le boss Escarpa de Ponta Ponta ya Karine Kapinga bayembelaka nde mobali boye. Tata Nzambe. Talfi Kabambi Dekakinga kati Kasabilwa Anita Nise Ira Zau ya mokuse ya talo. Le boss GG Mokwa na Nzaji Poshe Boya Mpiaka, bacreuseur na baplongeur nyonso ya Lunda, Lukapa, Kafufu, Dundu, Malanji, Nzaji, tomema badiamant epai ya boss Escarpa de Ponta Ponta, famille Kachala. Soyez les bienvenus, chers fidèles internet. Soyez les bienvenus, chers fidèles abonnés et chers téléspectateurs, chères dames et messieurs. Merci pour votre fidélité de rester toujours branchés, scotchés dans votre meilleure chaîne de l'année, meilleure chaîne de l'internet et surtout Mikolo Balobi Kangi partout et surtout en Angola, hein, votre chaîne Scarpa de Ponta Ponta TV. Balobi s'abonner, liker, partager puisque awa nde bilengi na bilengi. Balobi awa plaisir, kuna mbanga, awa boulot. Botikelanga boulot, bozwa mbanga na lolendo. Là directement, l'air nazoloba, le boss Scarpa de Ponta Ponta, éternel présente acheteur valable de diamant. Oza na poso somba diamant, oza na poso teka diamant, oza mobimba, il suffit de contacter numéro oza yemei. Balobi l'ingratitude est condamnable. Delphi Kabambi Deka Kingakati, big up à toi. Là je vois directement Flori Koubasi Koubakisa FK Solution Bilambe Belé, le boss Ismaël de Best qui me soutient chaque jour. Hein, petit Falio lela yeyo. Malgré tout ça, bango bangu Yannick Pungi papa social, babi tel père tel fils, omoni papa omoni ya Willy Musheni. Big dédicace à toi mon papa. Kaka nde tolakaki bino deuxième numéro, bosengaki trop sur les réseaux. Hein, Tichi Luboko, mon designer, lelo tozana Yemei, Petit Fali, King. À qui j'ai dit bonjour. Ça fait des rires, toujours comme ça changeaka, malheureusement. Ah, Fali ayemba, souffrance nanga, eza kokola, tous les jours, mon cœur est blessé, douleur nanga, eza lokola, batie alcool, malheureux. Nalelalela pe mingi, oh. Tata Nzambe, eske ozomona chéri azoboma ngai mpo aza na mawa l'amour? Ah, vraiment les charismatiques. Merci, ça fait vraiment plaisir à toi. Soki yo kobomanga bomanonga lelo chéri, basimitiere na ngai ezala se motema no yokolanga na yo na ndima traite-moi, pesanga bolingo ata we yoka biso oyanga motema esi eloba yo chéri ye amour nalela yo Fali na motema na nga mome ya chéri. Oh, je t'aime toi chéri, oh maman Ginela, moi c'est toi. Kobima mona na bolingo direct eza impossible. Nga na mesana tous les jours, milelo na milelo kate makome ekomi tout babana magrote mituma zeptete na motema opréféré otune mokongo ke na yo yo ignore nga lokola esase po babana so na ye liwanga so na nga susi eputwanga nalela yo Fali unga nalela yo chéri yeye mome ya soi chéri. Ah, benga Olivier Kamazi ava pasa mundele pasa mbele Aziza Goyo Simplice Bata Kolone benga Olivier Kamazi. Yalapa, yalapa, ça fait énormément plaisir à toi, Tati Moyo. Le boss GG Mukwa, sans oublier Sissi Nabiba. Eh, balobaki na 2022 aussi la te, il faut nakoma véhiculer. Boy milimo ya piéton. Sissi Ndandula, big dédicace à vous, big up à toi. Ebike petit Fally obongisi mpena voix. Neti na filo. Obongisi mpena voix. So liboso ezalaki te boye. Bon, ndenge ozokola ndebi mambo ekola. Parce que oza sûr bamakambo ekoli. Mambo ekola déjà kitoko. Bon, par là toyebi ke petit Fally otekaka trop image ya vie na biso Aigle King oyo aza na concert le 29 octobre. Maraville. En même temps tosali mpe mbala moko promotion ya artiste na biso le 29 octobre, rendez-vous na stade de Martyr. Petit Fally, à chaque fois ça va toujours promotion ya vie. Est-ce que oza na nzembo na yo moko mpe okosala acapella na voix mpe oti osala? Balapa Angelina, bolingo nanga bomwana, mpona nini otikinga na pasi? Kozanga yo nakokoka te kovivre. Fally, likambo nini yango babongisaka te? Papa nanga, bolingo etondi na motema, yango nabondeli yo papa, bana katisa tabla, zongelanga. Fally, soki otikinga wayo mpasi, zonga ye, zonga ye, bikape, zonga ye, motema na ngai eko ngai natekami, nakoma lokola mpunda ya bolingo na yo, mpo yo mate bolingo nabokolaka na mpasi, lelo akei ye. Baloba moto kolinga kolinga yo deja, Marie Lukulas, yo nde réponse na nga, babili na ngai. Zonga, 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 dede mopasa, zonga, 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 fondation Fowere, zonga ye, Fowere, zonga, fondation Fowere, zonga ye, zonga yo siko bongo mosusu. Bolingo mabe ekonobeta ngai kekeswa kitoko asekei jamais koki kopesa moto maladi ya peti ya liwa. Ngai na we na ngai titulaire boyo obeta remplaçant mpe aza te na moto ya likukuma babotolinga dikap eputa nabengaka yo talimotaka na kitoko. Tabasse, comme elle dit souvent chez les Warriors. Merci. Balobi zonga, de Nancy Kabambi. Ya na ngai balobi zonga. Soko zongi te milelo. Eza barumba na nga moko. De Nancy Kabambi, de Nancy Kabambi zonga na lebi zonga ya ya. Eh, petit Fally. J'espère que votre émission va c'est une photo moko. Oui, photo na esali bien. Ofandi. C'est combien? Esali bien fort. C'est combien? Bon, eza kaka, eza bon, eza nango kaka so eza mise, fo eza na bacontrat, fo eza na bacontrat musique, contrat mambo ebele ebele. Misala bake na mosala sa contrat, me mobulu sa baconseil mobulu, parce que mosala oyo tosalani bacontrat. Eza nini sikoyo contrat no, puisque moi olataki short polo? Wana ezaka fondation mama na nga, bamere baida biso bandimi oka yo oyebi kaka bapasi fondation Fower, mare na nga ezalaka mama ndako, eza ya ndako, eza te maka libanda bato. Mais ya ndako ekomi ntina réseau, sa eza so ya ndako te. Non, problème wana eza soki bamama na biso kaka, ata ekomi na réseau, non problème te, ma bapale. Merci petit Fally. Lelo tokolobela moke carrière na yo, lelo tokolobela moke carrière, osala mpe promotion ya concert oyo le 29 octobre. Petit Fally, à chaque fois tomonaka yo na bashow, je peux dire, puisque nasabona mpe na page wana, natala yango, omonaka na bashow. Est ce que oza mpe déjà na concert moko bando bandi carrière oyo livra concert spécial petit Fally? Bon, nabeta baconcert tema ebele na Babrazzaville. Beta voix moke. Nabeta baconcert tema ebele, Babrazzaville, Bamatadi, Baboma, nabeta basoirée minene, baenigma, bakoko Jambo, bamillionnaire, bandenge nanga, parce que déjà naoke déjà courage, force, mosala nde esalaka moto, respect nde eleki. Merci infiniment. Là, Patience. Je te souhaite un joyeux anniversaire à toi, Célé Ilunga, mon frère, qui me suit. Joyeux jour anniversaire, joyeux jour anniversaire, joyeux jour anniversaire, Célé Ilunga. Yeah. Joyeux jour anniversaire. Merci. Happy birthday to you. Happy birthday to. Oh. Ton boss. Merci petit Fally. Petit Fally, carrière, soki tokote la carrière, ndenge bavieux bazoloba 14 ans de carrière, 10 ans de carrière, petit Fally, combien des années? Bon, déjà bah, des années c'est ebele. Okoza mpe na 2 ans, 3 ans, une année, 5 ans, ba des années derrière. Moi, je sais que ça n'a pas lelo wele. Nyonso ba des années ezalaka. Combien? Ebele. Une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, ntina ya mokili esi. Fally, Petit Fally est reconnu comme, je peux dire, le meilleur fan de l'orchestre de Fally Ipupa. Nayebi te de quoi ce que je peux dire. Mignon Abraham asali nzembo mpona bien na ye Aigle. Big up à toi, à bientôt tozoyamba ye Mignon Abraham, ozala toujours na Serge Banga. Est-ce que et puis je peux courage te osala nzembo mpona le 29? Bon, naloba na français, je suis parmi eux, je ne suis pas comme eux. Tu es parmi Nabandela eux. Français na nga, je suis parmi eux, je ne suis pas comme eux. Nga naza Abraham te, Abraham te, Abraham apa azanga te. Mais bien na yo quand même. Bon, abe loba na ndenge. Bien na yo na HD, na musique mpe. Mpona babongo. Bon, wana tokokota te, yo osala makambo na ye po esengeli asala, nga mpe nasala makambo na nga, voilà, parce que nga na mise, bon, tokocomparer te. Ye mpo asala mosala na ye bien, nga mpe nasala mosala na nga. Wana ekoma siko likambo ya respect na fanatique na yo, c'est ça. Biso toyaka polémique te, toyaka nde koloba makambo ya Fally. Merci Jessie Malala derrière la caméra, Tichiki Boko. Et sans oublier la fondation F Victime qui me suit. Baloba ye lelo mpona bwaka mabanga ebele, etalaka bolandaka ngai, kozangaka bamabanga. Petit Fally akokoya concert le 29 octobre. Donc il y a un rumeur moko te kobima na tala dernièrement, mon grand frère que je salue de loin, Nati Lokole, alobi ke eza na plus de 5 personnes basombi ba 3000 billets, bagasha mpo bato bakota. Est ce que nayebi te soki oyoki déjà information yango to nde oyoki yango sali nde? Mama, nayebi te mango wana. Nga nayeka nalobela Fally ndenge azo retourner mati, ndenge azotondisa, voilà. Ma ata olobela bato ate ta ndenge eza. Balobi basombi babillet mpo concert etonda te. Balobi basombi babillet, bapesa motu te, basombi babillet, babombi. Te, concert. 3000 place etikala concert. Omaka nde bafungola 10 heures, ya mosu mpe 12 heures place biso bakoka 10 heures juste. Le Norsi Kabambi, nga na juste ya place ya te. Nga na ozala na le seke so ya 7 heures, 6 heures yaka na yo, parce que basa bazemi basili baya kobota na Martyrs. Basa bazemi basili kitaka étouffement ezobotisa basi na Martyrs. So petit So oza na zemi ya obota kuna, esali. Babi eloko emeki ocréer un peu polémique, balobi ke Fally ye moko sans kobenga moto atia ye poids watondisa Martyrs. Mabe na biso bacongolais nde yango, bacongolais te, bon. Baafricain to. Baafrique, omoni na vie tomonaka Wizkid, baDavido, bamonama bainvitation bazangaka te. Fally aza grand star, aozenga invitation te. Sikoyo epa biso, soki oyo obengi invitation okokaki te, obengai bato, non, eza ndenge mokili esasi. Oza grand star, invitation akozanga te. Baza tomona te ka na conseil ka yo moko yo motisi, faut bacomédien bazala, bato baosekisa bazala, po eza moto mosusu alingaka Vue de Loin, napesi be aotaka Vue de Loin. Eza moto mosusu alinga Petit Fally, aotaka Petit Fally. Moto mosusu alinga Dadju, Niska, Nino Saisai, Maswaku, Lowi. Topesaka nde ba ezalaka abana président bato papa ezalaka mba moko ka yeye na ye te, jamais totika lo moni eloko wana te. Abeo basurprise ekozala nango, mais eza te ke soki basurprise eza te ke Fally akoki concert te. Bainvitation bazaka te, parce que Fally moto atie na Martyrs, ye nde moto akobeta na Martyrs, kolo makambo. Mais soki bainvité bakozala, basurprise ekozala, toboyi te. Etambola bongo, ata baWizkid, badavi, ata baMichael Jackson abayemba, bainvité bazala kaka. Ata baGims, ata oza nani, ata oza maître, baélève bazangaka. Mais babi invité bozala bula otie poiti. Bula otie pointe, invité pointe ki image bamona ye, invité mpona image. Fally asa miteka, asa yebana na sa invité mpo elakoma Fally oyo aza nana tielaka ye carrière wana, bayebe mopatasi baentourage tosola yoko babongo te. Invitation asalaka te, mais eza teke yebi aza star lelo te, 16 ans de carrière mpo elako moya aza na tiele mbo nana tiele carrière mpo akoma aza. Mais so invitation ye aye asala basentiment na babesoin na ye, makambo na ye, ozomona aye mpo na geteke o po atiela Fally po ate, ozomona mpo na Instagram na ye invitation atie babayeleko 4 millions, mais YouTube 3 millions, Facebook 8 millions, oye na tiki nyonso ba 3 millions. Est ce que invitation na ye kotoyisa stade wana ou bien Fally? Mais si derrière tokoma oloba bien boye, parce que ezali po. Te, napesa idée kasi te, mpo ata maître, ata tokomona baboxer, avant maître amata, baélève bazalaka. Mpo na nini apesa force wana? Boyebi ke maître aza kasi maître ya Fally, mokonzi ya bamusicien, mokonzi ya bamusicien. Merci, petit Fally. Namonaki dernièrement na réseau. Bino ba ya la boaba. Ya la popo. Donc dernièrement namonaki. Tala obanda te biso Merci. na bande. Dernièrement namonaki vidéo ya grand frère na yo. Autaki na niveau intérieur, ayaki, alobi ke aye osombela mama velo, ayoki petit Fally okoma star na Kinshasa. So na comprendre mi ezaki bando okoma star, osokipa famille te okolo. Lelo po ebanga famille. Merci na Nzambe, sa Nzambe mobulu. Mobulu. Omoni po oyebanga ya miso na louta ya malamu pa famille, ibe pa mama. Omoso mama oliaki bien, ndeko nazolia te. Banjano ebezozala. Mais so boyambanga na courage nyonso. Star na biso, c'est-à-dire maloba kitoko te bapara ete pa famille. Ata ndoki afana alinga loba soki Nzambe abaka petit Fally, petit Fally. Papa, ata Satan matelo aloka ye. Soki Nzambe alobaki mwana oyo etikala na mwana. Yobi combien de personnes balobela Fally bamboko balinga na kitoko na boga na koyeba na kolata. Mais aoleka na Nzambe atie te kobelele te. To bana ovele. Mais nga naoleka mwa 10 personnes, 20 personnes. Petit Fally eza grâce destin ya moto. Elo mo Nzambe déjà tiaka diaki vision. Baforce nature tata biloko olia. Omona restaurant madeso eza ndunda, eza loso, eza cuisse, eza poisson, eza ngombe, eza nyonso eza. Mais yo okoponaka shona nga na opinion shona. Merci pour votre réponse. Là, je profite de saluer. Seke natindaka seke maloba ya malamu oyo natombamaka kaka. Là, je profite de saluer Terra Manimba, grand frère ya bato ya Elise. Mosé, mon big bro. Mon frère, petit Fally. Yo, so tokobali mingi. Mais kasi osala biloko mais kasi ntango yo obita bapetiana taso bapetiana wana telapia tasiko bapetiana babita bapetiana sikoyo bazo iya ezebe. Mais même jour otie Martyr Selo mpo apete le 29, ozoloba nini take vie na yo Poutine? Bon, nga aza porte parole Selo te. Obangi mpe te? Naza porte parole jour osimbisa ye micro otuna ye, nga aza porte parole te mpona na eloko olobele te. Mais ye mpo obeta concert même jour. Lokota mpata, ntango olokota mpata etali osavi na yo. Fally lelo olesa bastar ebele na bainternet. Sa ofinga Fally oyebana te, sa ofinga Fally mwa batioko eza te, sa ofinga Fally ofutela bana classe te, sa ofinga Fally ofutela ndako, fo kaka ofinga ye mpo bayebaka image na yo. Vraiment bato tu babeta na desi 22 na le 29 octobre, bolela bango, boluka baplace ya kokuta bango. Voilà déjà. Bolukaka baplace na bango, soki Kimbanseke, so Gombe, so Kinkole, soki Njili, soki wapi, ndeko na nga botima walia mabulu. Mesali yo ndeni ya mwana boga moto na tembe Watanabe la Pulga aye kotia concert ya Fally Poa, esali yo ndenge take yo mpe wayo? Bon, biso te mpona polémique te mpo polémique. Bon, tosola po. C'est nano tosala polémique. Fally atindanga te mpo nafinga moto abetela maboko te. Mona sepe na goga eloko asalaki esala ye bien na biloko ya bongo ezalaka bafratterie kaka. Baflatterie. Maintenant soki tofratte kaka, mais asolaki bien, esalaki nga bien, esalaki. Oyebi langage oyo olobi, petit Fally, oza clair te. Donc kosoutenir oyo héritier azosoutenir concert eza flatterie? Te, nabi boye. Olobi bongo te, petit. Toka te, tosola ti. Tosola soki Fally atindanga te mpona finga moto te. Parce que tobandi lelo mambo afali, bato balobelaki lelo, balobelaki kaka eza bato mosusu bana balokuta, bamosusu bape ya boya ya bien. Ta biso ke Fally moto abetama ti ata bainvité baye bakokomaka Fally te, baosepelaka na Fally. Si derrière te tomona. Mais nasepeli na batunaki baquestion, baréponse esalaki bien te. Moto yango mpe tofingaka asalaka mosala bien, parce que ezaki akoneteke nayebi moto oyo asalaka mosala bien, ezaki tofinga te. Fati eza ndenge ya mabe te, eza moto mosusu olingaki na motema, olingaki boye, mais na sala kunja mosusu otongaka ye na ndenge ya mabe te. Eza mosusu nalingaka yo, mais soko nape mokongo na mo otonga yo na fata ye alobaka, mais na te bokoloba bote na te mpo nini bato baoseka, baofinga alomba bati nini, moto azofinga na niveau na yo te. Modike na kunju otolaka osekaka ye, papa mono eza solo te. Eza moto mosusu andimaka na ye Fally, andima na ye Michael, andima na ye Gims na boye na tele oyo batia eka respect ya boye, mais na ndenge akunda mosusu ondimaki ye te. Mais na remarqué lokola succès Fally ces derniers te komi kodéranger bamusicien mosusu. Te, edérangeaka makasi. Nzambe abanda azalaki pa Fally Ipupa, mikolo oyo asalaki bavideo dernièrement, alobi ke Fally akabaka te. So yo ti lelo ozocontinue kopesa Fally fidélité. Ozala toujours pene. Est ce que makambo alobaki eza? Eloko na opesa na conseil taki ndeko na yo, master na yo, motu na yo, lelo na opesi yo conseil, eza kwa oza na chaise bangala, ozalaka na contact na ye te, bosololaka te, okenda na komi moko kopanza esango ya mabe, parce que bosololaka aza lolenge azalaki na contact te. Nazosola na yo kitaki ndeko moi Fally, Fally ya likolo ama tala mutu monene makasi. Aza mutu. Tala, aza mutu monene, mutu monene, mutu monene. Bato ya mitu minene baza, mais mutu monene. Plaisir à toi, esprit Savaye. Fondation Chaise Bangala eyebi, fondation Fowal eyebi, Fowal eyebi na biso ke bato ya mitu minene bazali, mutu monene, comprendre. Mais so na biso ke bobebisa baréputation na bisika yango baparticipaka, aza grand star na mboka na biso. Eloko ya liboso wana, mwasi aza na bana, aza responsable na ndako, apana miziki, mais na ndako mwasi obenga yo mobali na bana, babenge papa, parce que aza responsable, apana miziki. Po to respecta bango, mosi babenge yo Fally, c'est kwa moto akoni tiema, oza koni, mokili eyebi kwa koni. Mais na ndenge totyaka ma miziki ya baza na baresponsable, toboyi te. So oza moto monene, toza moto bakofinga, baFally bako babango etela te, nakoki yango te. Napesi ka conseil nga, nakoki yanga tie mpe omona yango te, mais napesi ka conseil. Mais jour mpe koyebana ekomonana, ezala mabe. Mais conseil baboya te, oyo ayoka na ye etali, oyo baza mato ya ngulu, soki ya ngombe, soki mpe ya ntaba. Merci à Yoki. Là, je crois, le boss Scarpa de Ponta Ponta, éternel présent, acheteur valable de diamants. Nazokapelaka bino, balobi bafrappe ekomi ya trop. So ozala na poso ozwa diamant réellement ya qualité, so oza na posa ya diamant, osomba ou oteka diamant, il suffit de nous contacter. Oza mobimba, le boss Scarpa de Ponta Ponta. Merci papa Bolamu ndenge ebele. Petit Fally, tozongaki moke. Bien, namonaki dernièrement na momi na réseau, ozalaki mpe na Yoro. Bon, yo Yoro na Nzelo, Nzelo yango mpe ozosalaka na ye trop d'émission, so toyebi te mwasi yango opesaki déjà quelque chose chez bango, so boza kaka bongo kakipaka kokono. Obi nini? Nakobisa na question na te. Naloba. Te, wana question. Naloba mama mwasi na yo tomona na. Ya mati mpe déjà, mati déjà plein babandelo eza partout, batie babandelo partout, babie esi na batotal, batie babie tout na total esili, mati babie tout esili, so bafumu na déjà existe beaucoup sur place te na baconcert. Lokwa azoya wana, lokwa meke nakita déjà, meke daso lokwa azokita déjà, azo retourne mati. Soki mati ezali motu, me nabetiako mbata po plein wana, basi ya bazemi baboti déjà na etufuma wana na mati. Soki yo mpe osengi yo promouvoir tala na yo beta, eza mabe? Pardon, question eza nani? Obi? Petit Fally, tika babiloko oyo. Te, question eza nini? Marti totonisa dia marti. Otonisa marti na boye te. Yo koza artiste, oza na bachane. Te, naofundama na komi nao te. Solo ozala artiste te. Soki nga na Bon, c'est que bon te. Bato tu baolanda biso boyaka petit Fally. Nakomi nao te. So muta biso koza artiste, aboma yo bundani, bayeba obie. Kasi omoi baartiste eza baFally, baGims, babunda. Yo so oza nani? Vedette. Nazoyebi biso tokomi na baartiste te, nazoyebi biso basolo artiste eza Fally na boy Whisky da David Dajo, baartiste surtout bavedette, bato basima bao bazoya, baartiste alobi nde babiso ya vedette. Tokomi na baartiste te, poso moto toki kokoma artiste, aoboma mpo alembisa, otika mosala, bunda, tambola, luka mpo lo abenga soko artiste, balobaka oui, alobaka tokomi na te. Mais so batangi na Congo, bamise baza 20, wana koza 20e mpo na obunda makambo. Na idée ya kapela moko osalaki awa, na nakosa juste odécortiquer biso moke batexte bien wana. Angelina, bolingo nanga bomwana, mais kasi olobi nayembela otexte. Nabi odécortiquer biso, bakomelaki yo nzembo? Ndenga bakomelanga te, nazali na naturel na motu. Kozwa batexte ya bongo. Naturel. Osalaki. Le son de les figures. Mais je suis là, la Bosca pas de ponta. Oh ba problème ozolukela nga père na ngai. Pardon, moi mbala kobomanga. Une figure, la figure, la figurité, la figurité. Moi t'appelle déjà zonga ya classe, yo mpe ezanga. Je suis parmi eux, je ne suis pas comme eux. Yo sama. Ye nalobi wata azongela ye cigarette. Mais non, raison, grâce à la retard. Grâce à dola 50 awa osisaka. Na eza na retard te. Banzembo bimisa ba texte moko bien petit Fally, to wana kusa toyeba nani akomelaki yo texte, osinspire na nini mpo koma texte ya bongo. Bon, Shama yoka aza na mpona kosala makambo nyonso ba Kevin Mata aza na mpona kosala petit Fally nakola na makambo ebele. Donc oza mpe na équipe ya yo moko mpe na Fondation Foe ezopesa baide ebele mpo na mayele na équipe eza équipe ezalaka te yo mwana musicien ou bien comédie ou bien oza na équipe c'est quoi je suis ba projet ya petit Fally dans quelques années, puisque oza motu omoni babeza. Déjà mona aigle ana ba bamete B52, bafego la merveille, baya gazou, baye de mopatas, bamama ikadeyo, bama Jusqu'à Motipai, bagaus ebe alita chamala, entourage ana bahonorable omi oyo baprésident. Ekoma oyaka boye, mwa motu moko ayaki, ayokani kaka bongo, toujours asila. So yo eteke lelo oza mpena na succès wana, mpena tolobela mpena, tozali kokoma te. Petit Fally, oza succès partout, oyebani na kini partout, bayebi yo. Soki lelo baprojet d'avenir nini ozala dans 5 ans mpona art na yo, baprojet d'avenir? La projet d'avenir, l'histoire, elle est tibet, développement du passé sur la terre. Terre eza mabele nde avenir ya mokili ya moto. L'histoire, elle est tibet, développement du passé de l'homme sur la terre. Eza mokili, mabele, terre. Nabi boye, baprojet d'avenir na yo dans 5 ans, ozo rêve kosala nini oyo esalama? Une année, 2 ans, 3 ans, 4, 5 ans, mambo ya na babome ekobima, bacontribution ya minene, mambo eza ya bien. Patience efuta vi, eza malade, Nzambe kaka moto ayebi. So prochain mpe eyebanaka te, même temps porte parole, même temps artiste. Yo ozalaka na kati ya label et victime to na kati ya orchestre, mais kaka opesa biso mpena position. Bon, je ne suis pas porte-parole. Je suis un petit frère de Fally Ipupa. Fanatique de Fally Ipupa. Petit frère. Encouragé de Fally Ipupa. Est ce que Fally Ipupa azala au courant na musique oyo osala? Oui, je suis au courant. Je suis Il est au courant. Il est au courant. Il est au courant. Aza bien au courant. Est ce que asoutenaka ata côté texte? Oui, je suis tout. Je soutenu tout. Petit frère, loba lingala. Yo pekisaka nga koloba français. Nga na français te, nga na Opekisaka nga koloba français. Yo loba français po ani? Asoutenaka na nyonso. Opekisaka nga koloba français. Nga atiaka nga maboko, esalaka nga bien. Vraiment esalaka nga bien. Wa papa na nga, wa famille na nga, yaya na nga, ndeko na nga. Oyo Nzambe atia pembeni na yo, na mabe na malamu na papa. Toka reconnaissance. Papa bwaka mwana te, ata mwana asumbi asumbi, mwana ozalaka papa. Affaire. Maintenant, oh. Ah, l'amour est conditionnel, et toi et moi, toi et moi. Ah, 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 ah. Woo! Ah, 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 Mama Mogonyo, bébé, Woo! Yeah. Téléchargez CEO, téléchargez YouTube, Instagram, Facebook, Snapchat, WhatsApp, téléchargez, likez, commentez, partagez en direct de YouTube de Fally Ipupa, CEO, commentez, partagez, likez, limite, motivez, s'abonner. Merci, Petit Fally. Petit Fally. CEO. Position. Maman na champ. Position ya Petit Fally. Shawa national. Na minute oyo, limbisa mpona question oyo. Toza na ce qu'on appelle la science-fiction. Science-fiction. Meka kodécrire biso Petit Fally, opesa ko? Combien d'âge? Te. Bon, trois. Eya na moke nakopela ata ba 28, so ba 28 ata ba 25. Nzambe na ngai. Te, jour wana nazalaka na 18, nabengaka mpe moto oleka na nzela ya 18, siko na minute oyo na oyo ba 25, ba 28 na ba vérité, mais ale male bakoma na ba 40, ba 50, 100, eza koya na Petit Fally, obala? Kobala ya difficile, nabala te. Mais manzela aza? Wana eza baprivé na Ah, yo moto olakisi da na réseau, eza baprivé wapi? Eza privé, privé ezalaka bongo. Est-ce que so olekisi mwasi na réseau kaka mwasi Eza so privé te. omona na baclip otie Bandeko na nga mpe bayembi ke libala ekoma na réseau. Tomona na baclip otie mpe mwasi na clip, tomona mpe motu moko ape na porte parole ya mwasi kaka mwasi na te. Ah, yo kutu mozosimbi na showbiz, ozalaki na yoro osa semblant. Nyoka, est-ce que kosimba na kobala Opresente bato ke na mama kosete na kobo, est-ce que différence eza nini? Ezaka nabose na français na otuni. Obosa na français otuna. Natiki Petit Fally os'exprimer babiloko ezouta pressentiment na yo à l'égard ya musique congolais tia Fally te. Petit Fally, nini ozobule mpona musique ya mboko? Musique ya mboka oyo omita ofala osala plein. Nalobi Petit Fally. Fally déjà salut te, grand frère, grand père, basuccès ebele, ye moto aosa fierté ya mboka. Nalobi Petit Fally. Okobetela Fally maboko, tulemone bobinela Fally lokete sibela onakitaka. Mais mpe nanga mpe apesa. Mafuta zora tunekane mama lipupa montabotema lipupa mobutu da da les warriors toujours toujours l'attaque bara Ivoirien, venez, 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 venez. Ba Ivoirien, Camerounais, venez, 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 venez. Sénégal, Sénégal, venez, venez, venez. Angola, bon dia, bonne nuit, bonne nuit, venez, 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 venez. Brazzaville, venez, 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 venez. Mbandaka, venez, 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 venez. Ekaso, Anamama, venez. Boma Matadi, venez, venez, venez. Amérique, Mobi, Babado, venez. Dans, est, ouest, nord, sud. Allez, il est il est dans, 1 0, 2 0, 3 0, 4 0, 5. Yala, bou! Merci, je vous rappelle que lui, c'est Petit Fally. Banzembo koyeba na studio komisa banzembo, c'est la famille et Nzembo na bimisa wana amor wana pesa combien de vues? Amor. Maman, moi je me libre, mais j'ai choisi me laisser. Il passait tout dans mon livre, et bien moi m'a blessé. Je t'aimais à mourir, mais j'ai fini par aimer. Sans toi j'ai du mal à vivre. Dis-moi qui est Ito, ils sont dans plein de remords. Nana linga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh, zongelanga, zongelanga, mon bébé. Oh, amor, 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 oh. Reviens mon bébé. Bonga Bosco. Toi t'as tout donné, mais toi t'as pota pota. Donnerai même ma vie pour te voir, ma diamant. Oh mon ami maudit, reviens mon bébé. Pota reviens. Eh. Merci Petit Fally. Ça fait énormément plaisir à toi, le boss Scarpa de Ponta Ponta. Et Petit Fally, tout le monde a la publicité à Vodacom, na Kies Mawete. Est-ce que contrat wana ezalaki signé to obengamaki kaka osepelisa ba Ezalaki contrat na boyika machine yango ezali contrat te, ezalaki abengaki petit na ya courage batravailler ensemble, bapesana bapoa tema lokola baza babe na biso boyika machine yango tema lokola baza babe na biso baodeya baloni to babengaka bapetit bazala na nsima na bango mpona kopesa mpe mwa esu poa esalaka bien, ezalaka maître élève yango mokolo mais so bokokana bilongi ebombele kosima na featuring te bato baotala bien. Yo na nani na Innoss'B? Te, naoloba kaka. Kasi ntango nataki koma innocent, na bango bato. Bato bakokana bilongi na featuring esimbaka te. Yo mwa bien makambo bakokana bilongi babeta featuring baolela ngo nde miau miau baokebeta te seke mona bino ki ofele. Se producteur akomise mbongo. Papa nga na te koma motu te abi bato bakokana bilongi eza wana tokokani bilongi featuring ese esimba na featuring. Ekosimba mpe nga mpona na projet. Okomisa bablague musique. Nabi, eh? Boza bafasi moko. Bokiose su musique bobeta fiti. Na boule projet dynastie vie na biso Ferre Gola kobenga po tia voix na yo tala ba succès na. Naza porte parole na ete mais na respecte bato. C'est ça. Nalobi te ke. Déjà je suis ça ba micro tu na bango. Nalobi ya Ferre Gola abenga yo na dynastie obeta. Ba mutu nyonso. O bato tout ba boîte oza grand journaliste oyamba tous les stars. Jour aussi so ba micro otu na bango. Na suka ka. Ferre Gola binga benga petit na ngai. Papa ngando amaka libongo ya papa na ye soni so eleki mabe nga na libongo ya Fally moso omeli libongo mosusu baomelanga naza libongo ya Fally nazo peshe na libongo ya Fally zero osizwa ba micro otuna bango tena bi featuring na nayo bosoni te naza na peshe na libongo ya Fally na peshe bangolo ya Fally mingusu ya Fally bandombo fe na peshe jour nakoma libongo ya bato mosusu baomelanga oyoki te. Yango soki okokana bilongi na mutu moya featuring eza te. Photocopie pene nyonso. Te na bi ah est-ce que bokokana na santa koma mutu na bi soki bokokana bilongi mindongo makasi makasi ese na featuring esimba. Okoti na ozamba kotaka nzamba. Nakoti na nzamba. Merci petit Fally a cappella tokoma koma dana suka. Acapella ya ba nouvelle chanson ezobima bientôt awa babi album titre yango eza nini tozoyeba te. Honorable Omi Oyo. Ouverture de G. Ah. Honorable. Yala bai. Pota sala sambla. Pota babiama. Ya kolinganga pota. C'est toi mon Genesis na mawa. Oza nde mokonzi ya badiama omi oyo pesa ngai ndende chan papa pota nakomi kongo mobimba pota yo ozali wapi? Le boss. Le boss. Le boss Scarpa de Ponta Ponta. Éternel présent acheteur valable de diamants. Ponta Ponta Scarpa. Omi oyo. Bamabinta Morena, bazazi Ngoma, bastema de Paris, bamare na ngai Linda Stone, motema Marie Marai Juna Diana na ya Fifi Juna, nde naomona ba Asperedo, naye naomona G fashion quoi. Hein? G fashion, fashion. Tokomi dans la suka. Jared Baramoto, Jared Mama Rachel, États-Unis, Maman Néné, États-Unis, ya Patukana, Bisous, Kassa na Paris. Je vous rappelle que lui c'est Petit Fally, hein, artiste et musicien congolais qui fait la fierté aussi de notre pays. Je peux dire aussi à l'extérieur, puisque Scarpa de porte à porte est à la Maratini Banda. Banda, Banda fait déjà cette émission. Mathilde. Merci. Merci encore une fois de nous avoir suivis partout où vous êtes, partout à Kinshasa. Là, nous sommes précisément à Lemba, chez Serge Bangala, le boss. Big up, big up, saluté. Azali Banda. Big dédicace à toi, Tichi Boko, Nabadeli Biachi Malala. Big bro derrière la caméra, je vois Deka Kingakati Babi, professionnalisme, ndenge. Joyeux anniversaire encore une fois de toi, c'est Ilunga, Sissi Ndandula, le boss. Na relation na makolo Tati Moyo, le boss. Big up à vous, GG Moukwa. Sans oublier Fondation F Victime, Waverly, Exaucé Batapage, big up à vous tous. Et sans oublier le boss, Scarpa de Ponta Ponta. Lodi, on a mis comme Warrior. Moi j'ai, on a mis des ciels comme Warrior. Merci. Ils sont là-bas. Moussiga. On est trop pas. Bakomeka, ils n'arrivent pas. Côté oyo te bloque. Tous les jaloux te bloquent, tous les haineux te bloquent, ton numéro te bloque. On n'est pas les hypocrites, on n'est pas les libres discours, on n'est pas des gentils, on n'est pas des patous pas. Y'a la baille. Ah ah, boloqué, boloqué, boloqué. Ata basengi kopia mutute, boloqué, boloqué. Simon Ikanga kopia mutute, boloqué. Poisson Kasereka, honorable Dede Mopasa, boss Yannick Kinia, boloqué, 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 nanamo, Mama Erika ya Papa Moise, Koko Jambo, boloka, kita na se, yo, kita na se, go, boloka, 1, 2, 3, 4, 5, Papa Spata, Spata. Scarpa. Scarpa, beauté plus l'argent, Scarpa. Ba diamant. Papa Scarpa. Beauté plus l'argent. Eh, eh, yoka. Scarpa de Eh, ponta ponta. Eh, Jérémy, le producteur Là, je vois la Jérémy, nouvelle. Strong Music, eh, Strong Music, Strong Music. Eh, babisa nakweyana napona nakweyana nakweyana. Nani esi amona kolela mbisi na mai moto te? Le boss Escarpa de ponta ponta ya Karine Kapinga bayembelaka nde mobali boye. Talfi Kabambi Dekakinga Kati Kasalilwa Anita Nise Ira Zaou ya mokuse ya talo Le boss GG Mukwa na Nzaji Poshe Boya Mpiaka bacreser na baplongeur nyonso ya Lunda, Lukapa, Kafufu, Dundu, Malanji, Nzaji, tomema badiama epai ya boss Escarpa de ponta ponta Famille Kashala. C'est bien moi, Eclipse Solaire, mon son livre d'or, le roi des Fimbo. Des fois, Balobi, abonnez-vous massivement sur votre chaîne, la chaîne du moment, chaîne à qui lelo, ya qui noki noki, ya qui tout de suite, ya qui siko kaka, Scarpa de Ponta Ponta TV, Scarpa de Ponta Ponta TV, vous ne serez jamais déçus. Scarpa de Ponta et Betiba, mon Fimbo, Fimbo, Chicotte. Scarpa de Ponta Ponta TV, bana Luanda, ndeko na ngai tunanga nini? Demandez-moi quoi? Ba TV eza nango ebele na internet, na réseaux sociaux, eza nango ebele, mais TV oyo efandisi makambo mikolo oyo, Scarpa de Ponta Ponta TV. En tout cas, bana Luanda, bana Lunda, bana Kamfufu, partout esika bozali, epai ozwa diamant mpo ozwa message ya kitoko, toyaka na site obele 1 de Ponta Ponta oyo nakoyembela mikolo oyo azolongola Biblia na place ekoma nzembo na ye. Donc Scarpa de Ponta Ponta TV, epai bokozwa ba nouvelle, ba message, bokomona ba master na nga tout ya banduliste. Oyo baza ba aspect ya bien, bayembaka bien, baza na makambo ya bien na télévision de moko Scarpa de Ponta Ponta TV. Là c'est Boutou Kondolo, Gibson, le cardinal Aigle, El Mouridia. N'oubliez pas télévision ya bino de Ponta Ponta Scarpa TV. Ouais, abonnez-vous massivement, massivement, massivement à Scarpa de Ponta Ponta TV quoi. Donc balobi YouTube ekomi elengi makasi, mais elengi lisusu koleka miliki quoi. Scarpa de Ponta Ponta TV. Hein? Donc okomona ba bata kitoko baza wana na kati lokola ba papa chic généralissime ba levitiki baza wana hein? Benevola mosala ya pambe ezanga lifute okendeke mosala yozonga na ndako maboko pamba bana na ndako batuni yo papa oye na nini benevola ena buruete benevola engai kombwe Chario na Brazzaville na kamera kamera kutu batia bango pili papa eloko nini eza koboma salaire papa futaka bato Scarpa ponta ponta futaka salaire papa futaka bato na buruete benevola ngai puse ngai kombwe ngai rato eloko nini eza koboma salaire papa futaka bato. Scapa de ponta a ponta, Scapa Homos, Scapa de ponta a ponta TV quoi. Tag. Tote. Le boss Scarpa de ponta a ponta ya Karine Kapinga bayembelaka nde mobali boye. Talfi Kabambi Deka Kingakati. Okanga Karine Kapinga. Carles Carla. Hey, s'abonnez-vous. Scarpa de Ponta Ponta TV. Donc, bokozala décité, bokozala tout sauf rien. Na Scarpa de Ponta Ponta TV avec Deka Kingakati professionnel. Biso tout, tout s'abonner wana. Bokozala masolo tout, ya musique, cinéma, sport, tout sauf rien. Surtout théâtre. Eza wana pona biso pe ba porte-parole, tout s'abonner vraiment na Scarpa de Ponta Ponta TV. Donc, on est ensemble, hein, tout s'abonner wana doit. Emame yanga nosuka te o soki chez bango abebisa scarpa azobongisa vi na ngai o emame yanga nosuka te o s'abonner vraiment na scarpa pota pota TV okozala desi te quoi, on est ensemble, merci. Nazosa nde mona bosi staka de pota pota. Eh, staka de pota pota. Staka de pota pota osinolinga ba diamant. Mokonzi ba diamant direct na Angola. Yo moto simba ba diamant. Boya kosomba ba diamant epai ya stak de pota pota. Oh, oh, likez, commentez, s'abonner en direct de Stapa. Stapa de Mpota TV, bo s'abonner epai ya Stapa de Mpota TV. Babi ba diamant na ba diamant, ba patron de tous les patrons, bo s'abonner, bo liker, bo commenter, esalaka bien ba vrai chéri, ba vrai Joe, bana poto partout dans le monde, commenter Lemba Matete Kingabwa Pascal, eh Kingakati ba commune nyonso wana bo s'abonner, s'abonner esalaka bien, voilà. Kitokos de la part de Petit Fally Aigle ya la peau, ya la peau. Nani esi amona kolela mbisi na mai moto te. Le boss Escarpa de Ponta Ponta ya Karine Kapinga bayembelaka nde mobali boye. Talfi Kabambi Deka Kingakati Kasabilwa Anita Nise Ira Zaou ya mokuse ya talo Le boss GG Mukwa na Nzaji Poshe Boya Mpiaka bacreser na baplongeur nyonso ya Lunda, Lukapa, Kafufu, Dundu, Malanji, Nzaji, tomema badiama epai ya boss Escarpa de Ponta Ponta, Famille Kashala.